Moi sur Kenina. Maman Bijou. Bah moi si vous allez Maman Bijou. Au moins les défenseurs azamuto baro bengaka bato mo baza ba égoïste, bato ba kabaraté. Imaginez les défenseurs. Moi c'est un moto zo ba kabaraté. Oui, la kabelo moi c'est. Oui, les défenseurs kabaraté. Les défenseurs la kabelo moi c'est. Les défenseurs za na basi mi balé, auta ba au Cameroun. Yango fa kabelo moi c'est. Ngana singa ka momi na ya mi balé. Et c'est ya. Yo tchanga momi na ona za na yepo, les interdits en Europe. Yo parle de la SAP, ya Dada Weston. Chaque samedi babimisaka mbongo bakenda émission pour l'enlever la fali pour pas promotion basalaka. Mais na monaté un warrior moko na page nae atikala publier bon mais bana mai tous les dimanches baleka émission Dada Weston yo makambote ndenge nini c'est juste que eza eloro moko boye au moins ndetinga na façon na nga penda aigle soit linga perdre de saper royaume te na katia poto fali poko na ngela ka fali même ata l'état yebi na pesa pe aigle pe ba valeur pe belé na kotsa pe aigle pe na Europe et belé pour sur le long tabi nga fali raison permanent ouais. Et est-ce que le lozo regretté quelque chose à part ya ba warrior? Oui, nazo regretté. Regretté ndetini. Et loro nga non na regrettaka tourna aigle sala sacrifice o nga na sala aigle futanga te. Les défenseurs wana ya na Bordeaux aloba aigle yo so betaka li sola les défenseurs alors que yo muto sala ekoto mabe. Non, comédie je comme là. Je sais pas moi. Eza comédie to zolo ba pena mama. Zolo ba réel, nga na lo ba réel. Ezaki na aider moi na mai po ezaki yemo kazaka vivant. Nga na kenda na pala les défenseurs na sombre c'est mon. A puisque pe momi na ebisa ngai ke les défenseurs akabakate ke ah masa ba refoulé na bia na kina zo ama bijou. C'est gros garçon mabe. Ebisi suma mabolingo wa soki mutakufi fo lingae mais apparemment bolingo pe pas na Zanzibar. Non, au moni kozwa ma bijou la façon ni. Au moni tant bozana muninga na yo. Muninga na les défenseurs tozaki ni tozaba mi. Tant akiti Congo. Ezate ke mutu mususu aya ozwa. Yo monte ke yo ozaki mutu. Nini? Ezate ke mutu mususu aya ozwa. Yo imaginer ke ndenge yo zawana, ndeko zawana c'est défenseur. Oui ke public ba mona mabe ba mona yuma. Et c'est un gars muto wando zana ende akadri. Dans la façon dans yo encadré to ba refoulé muninga yo zoye po ba encadré na cadré ndé salaka lo mais po azana idée ya mabete donc na façon ba tu ba comprendre te yango wana idée ya mabete tongo lo ba sote na bité osa comédie to zolo ba pena makambo so naza bolingo na ye naza bolingo ya foyer na ye ya famille na ye yango moni na ah ouais vous coiffez sans attraper de microbes c'est possible. L'art de bien soigner votre look, votre chevelure grâce aux spécialistes. Et ça se passe au salon de coiffure sans microbes. Venez soigner votre look au niveau de la chevelure, au numéro 70 du boulevard Anatole France, à Saint-Denis, métroporte de Paris. Salon de coiffure sans microbes. Vous êtes accueillis chaleureusement, sans microbes, un salon de coiffure, un design moderne, des coiffeurs jeunes et compétents, vraiment des pros. Les pros de la chevelure et du look moderne, c'est au salon de coiffure sans microbes. Avec Patrick Massidi, le professionnel, T10, Tosa Olia, le salon de coiffure sans microbes, un salon chic avec des coiffeurs très branchés. Pour votre réservation, un seul numéro de téléphone, les 06 05 71 90 61. Venez vivre sans microbes. Votre salon de coiffure sans microbes à Saint-Denis, porte de Paris et Zaputa Yabiso. Sans microbes, c'est chez nous. Voilà, mesdames et messieurs, bonsoir. Bonsoir chez vous. Bonsoir à toutes les personnes de Balantarabiso de partout. Merci Nabino pour vos wakatons. Tous à la Nabino ensemble à Nabiso. Isabon Moko Yabino, Patrick Massidi. Dans l'émission Nabino le Goudjbo, le Sarabino qui est le l'art, l'art, partout, hein, le manière de parler, ça aussi art, manière de s'habiller, ça art, et
musique na biso ezalaka vraiment de l'art to meka un peu to solo na moko ya ndeko na biso a uti de partout de loin pena uti loin mais alobi le to solo na to mais ça na émission to yamba pe basapeur o ezalaka art entre biso ba congolais to bi valeur na biso ba congolais to ba bilambe ezalaka ni akombo ya fa molambe sapeur warrior azana biso azabon na droite nanga à qui j'ai dit bonsoir na bonsoir bonne santé qui n'a vraiment color batela bendela biso micro pour to solo la pena moi bien solo la bendela biso bendela pena micro voilà okay logo to so olingo de la biso boni ba makambo ba tebele ba otala yo ba yebi ote to bango vrai mais ba to mususu pe ba yebi donc vidéo ezala bongo na ba o ba yebi yo soko se présenter ou voilà ko se présenter pour ba yebi déjà mais na ba o ba yebi to ko se présenter comment ouais na ba o ba yebinga na o pe ba yebinga te na famulambe Bruno Fallé donc na sapeur warrior na za communauté o bato pe ba yebinga o pe ba yebinga te londe ba comprendre o nini na ekoloba yande to suyo po o solo na biso omoni moto bandaki o mwana douceur to kota no na kati to kabwana nayo po parce que mission o ezalaka ekokana bandeko baza na parler to finga te mais to bande ba vérité ouais au rose à la vérité donc c'est la vérité c'est ça to mais un peu to faire utile à l'agréable voilà merci beaucoup na bandeko batalio quand est-ce que bandaki musala o ya sapeur musala sapi na bandio na Congo na zaki na âge ya 8 ans sapeur ouais 8 ans sapeur maman na za tailleur on da rotongela nga déjà modèle na façon na moko d'accord ouais mais ezaki métier mo boy compliqué vraiment makasi pour ba te belé bando linga te na sala yango mais ti lelo oyo ekanga manga na nzoto na continue na moka toujours OK na ça dans Congo au bandaki ngo quand to ba pena bien tant aux conscience wana quand est-ce que tu t'es dit na classe na sap na sangisa ngo bien na tika classe ou bien na bana koyaka après classe pour que na joie conscience est loco quand est-ce que conscience on est côté conscience est côté même étant na classe tant na banda okende uniforme na ngeza eka différent na baninga mususu bakoza ke baninga balati uniforme bomenga na ndo salaka moi fabrication mo boy ndo ba tonga kaka ouais na ibotonga OK Fabo Lambe ouais na kinto yebi ki ba sapeur ba yebana ki oui bien sûr ba sapeur bazana be kiri kiri nous allons en plus pour ba valider au comment sapeur ouais ngaza le part de la SAP le part de la SAP les sapeurs warrior ngata na zapenda na bango donc to ça le part de la SAP ils est belé to kabwana ils équipe nationale bamisu baza na France bamisu baza na Congo bamisu baza na Allemagne bamisu baza na États-Unis misusu dans la France awa on doit défendre le part de la SAP sapeur warrior et zangame na mona pe équipe de France ya bango pe baza le part de la France l'équipe de France bon équipe de France bon ba cours de grand bon ba démissionner ba cours de grand ndeni voilà on cotate bon kuna ba cours de grand mais il faut naie ba cours de grand na face bango baza likolo bazo somba trop likolo na basomba likolo trop oh makamba bilamba omoi mamba bilamba ezate ke muto asomba cher elamba ko payer cher boy ko beti boy simbi ote ngana ko za moins cher bona nzela na kuta na bona banzela akoza beti cher boy menga na yebo na chemise mo boy za ku cher te mais ye moko tu nanga combien oyo sombi et ça pi ndenge za la wana ezate ke elamba za la cher baba son bilamba cher ba ça ba perte na vie ça pesaka ke ici finjoto etosa c'est ça va bénir la ça pour moi te ke batolobi ba ça ba cours de gaba ba cours de gâte nazo mamba solo la première apparition na de boya ba te na boyi te na loba ndenge ya vérité pona mona be bango te to kuta le 16 sapeur na Paris onga na mona eza didinzongo ne to fa na 2 fois 3 fois to beba na didinzongo pona sana pantomo boya Berville ndiva ekuta na kina t-shirt na inda tinga menga na pesa to na bike vêt no pantalon on a le la mo makasi donc il moyena peso ezate na payer 17 000 € 15 centimes mais nazo solo là si botala ka lo 17 000 € 15 centimes o pesa bien na yo oliba makasi ye lobi obesomba lo 17 000 € zomongo te lobi ke na le karabe mission te na fanda raté na loba na plateau na ndoza la pe na province a puisque na comme ce qu'on vivre na Paris na comme na Saint-Denis dans Saint-Denis ya minga soyez des bienvenus na omi ra 2 minutes à quartier la ya go la go de steak de face ya la comme la quartier la bio parce qu'on a zana bino hecto Fabo Lambe na Kinshasa bozaki na Léopard wana na kata Léopard à Kinshasa kutaka banani zala na banani na
kata Léopard génération eza nini na kata Léopard ya Kinshasa te nga Léopard na nga biso ozalaki na bakadi tozalaki na bapapa Griffi après toya komona masa mobo epe ya basaper ayaki andokanga na papa Griffi makai papa Griffi respect après va lobaki te bino bokata petit wana makenga respect nde tokata ye aza amoni mikolo yango kutu elo mobo na loba na ba warion nga saper warion oza validé na fali pupa na saba promotion ebele un saper afinga fali pupa afingi fali pupa na bana na ye mais aya zongi na maboko ya fali pupa abimisi nzembo les mêmes ba warion bakomi koza ba vidéo ya jeune wana ba tsango na ba page na ye en tout cas vraiment nga na za desi na part na ngai nani ndozolo parce que solo babo d'emblée ezo linga to ya esi chose qui na papa Griffe oui papa Griffe ayebani répété na Congo sa père coordonné na kati structure na bino kutaka banani kati kusukumala voilà beaucoup taka banani na kati wana tangelanga génération ezaki banani nani a propulsé nani aza nani te ezalaki masa wana nani babengaki musée azalaki wana tango ayaki tango manqué ve après biso sko na sima to yako zo sko poste yeba bengani ye ni papa Griffe sko azwinganga na commence ko na sima ya papa Griffe après to fai na papa Griffe 2 mois na elongwa kin kolongwa nga kin ona longwa tinde na kenda tilelo ya tatilo amoni ba image na ngisika za na pese ba mbote bele venanga amituna o nani supoto komo kata ba kombo leke bo benga ngai ke kombo boye na kati na rafa mulambe so mutu musupa mituna pona ko lipe mo mandefo yepe na poto na ndepe na tia pe makini sima ouais ton vrai nom ezani kombo no ba botelo ezani kombo na ngo ba botelo ngi fali mulambe eza nom de famille fali eza kombo na nga prénom même si na document pièce d'identité fali oboka ezanga même ata aigle moto utana eboye na senga pe kombo na nga la fali après ba repesa nga signo Bruno ya on a femme mulambe Bruno fali mais kombo la nga la fali même ata na bisi pièce d'identité en action on a fali kombo la nga ngwana fa mulambe eza oyo kutela na scène oui Bruno eza oyo babakiselio o babakisela nga fali te kombo na nga eza fali wana euta wapi po kombo na nga donc na ebite ke so muto alobi azaka fali eza fali po aigle sika za bambote ezebele ezaka fali po pate na uta kuta pe kutu na masa mabe kombo ne pe fali amuta Côte d'Ivoire kombo ne pe fali alors singa pe na carte d'identité na dit ah bon ouais c'est ça voilà na sapo yo kuti ba master bokabwa nini sala que yo tika vient na yo papa Griffe et nini mema na poto est-ce que zaki poto ebaki na kini ba transfert zaki na Léopard de la SAP et mema bango na komo ya musée kindingo mema bango na ba chinois de Paris avec chinois de kini le comme chinois de Paris et ba ya poto na ekiri wana yo pozaki parmi bato wana ba ya ka poto na ba Léopard wana ou bien yo oye poto na musala mususu non nga na poto na ndenge na ngai omoni koya na poto na basima ya bato eza pe bien mais et là ça peut forcer à mutu te po mutu wana o amemi yo poto ai azaka lo ayo na mukilo ndeza boye bato ba en Afrique po baza ba mboka ni biso na poto to banga raté to banga mutu te za ba artiste msuba leka ebela okuche po lekina e okay donc nga na koma poto na ya poto na force na nga moya mwana mobali azaka na tsiki pa Tiki pendant 4 ans na Grèce premier bateau na voyager na bateau tout badinda mai badaya le seul moto atikala vivant ngai ya ngola ngata na chapeau ngana yo kana soni te pona maman na encourager na sali parcours ya vie na nga bongo deuxième bateau nde to yekota a puisque bateau wana to mataki bateau déjà monteur déjà dinda na mai et dingi wana déjà comme au côté déjà mai to comme dans un risque déjà ya rodinda les sous deuxième sous risque na ngambule banda na katsa mai bato tout ba le la laisser mutano la tengai na prière na fongola miso na bateau uta Grèce ya ezwa biso et puis so singa mutali bossa matin na bateau na nga a puisque na comme ko sauver bateau mususu tomati la plupart ya bateau to yana bango penzela wana donc iska bozali ba courage ba mbote bele iska bozali donc nazalaka soki na beta lisolo wana ata un mois boye na ba te naza mobali yango monike wana na banini ezalaka banini
Pona ba né non na repesa non pe boina nte. Mais wana tozala pré dans deuxième histoire pour expliquer en bien na ba image na ngo po ba image ezali. Pourtant ngozolo ba makambo il faut ba mona na ba preuve. Na ba image ezali ngamu pe na film image wana tinde ba soda ba ozo biso tout ezali. Du coup nde ba police ya Grèce ba zo biso ba mi biso na kati ya Grèce de permis bato comme na kati ya Grèce bazo tuna bato wana mbila zwi biso batie biso milongo pesi kombo na yo oleki batulinga kombo na fale molambe wana kuna kombo na kingande to komi wana mulongo après mbila abanzo tuna biso destination na bino nde boye na Grèce boye bokende wapi bato to ba wande ko lobaka ke te biso to ye to tikala kaka na Grèce les cinq moutons baka ya France ezanga mbila tuninga pourquoi olingo kende France na bi maintenant parce que Grèce ici na comprendre la langue na bino pendate anglais en tout cas vraiment na négliger ngo trop na école bazwanga balongolanga batianga côté mosusu après 2 semaines balongolanga batiminga na antenne batiminga na antenne na fandi 1 an na Grèce na yokeli pe anglais na bango bakotinga ba école après l'état français ndazwaka nga salinga transfert na ya France donc na ya France donc dépense nanga ka ezaka Afrique kokomati kikoyaka okotaka maika bo union sototikala ka union européenne dina zabwe na poto mutamemanga eza l'état français demtamemanga na France azwinga na Grèce amiminga na France donc voilà. Ça poto nanga bongo na ya mutamemanga poto na moi triste moi mokemi oui ça complexe ba tu obude ba koloba boye maintenant na ina loba vérité à bientôt à 2026 eza lo ba tout bela to ça na kati ya vie c'est ça. Donc ils ont été que na sala boy na sala non na poto ya souffrance mais epesanga pe na normalité nengo betele biso histoire à vie na yo ko ya okota na sap batobele bakoka moyo muto utino na Grèce na ba souffrance union so risqué okufa na mai deuxième bateau ti ngamba salelo grâce union européenne atindi délégation pour ba comme à la France pose à guide de soué na yo bakomona okota na sap moto zonka la même distraction ou peut-être nous amatinela la comme mission kokino olingino ko sala yango te non eza pona bongo te moni sap ezalaka eza métier mo boye baluka ngote na kimukolo eza elo mo boye banda depuis mwana ngata elateli na ngai même atanga lelo ata lelo na perte de pe basi pe belé na façon la tananga moi bena moi si penoke luke pena boye bayane bazana mo bena beno ko ina jip eza façon mutu na ngai so na lali boye mutelo bilelo la ta jip lelo la ta veste na collant lola taboela docteur ça pitola ta différent nande olati ozo mona ndenga na sali ozo mona ba pièce soso na peso pete poko linga ola tate pa bo kilo pa ko benga na ndako ozo mona a puisque pas zolo ba pe na makolo c'est ça yango monique ça pitola ta différent na batu misusu mais na batu bele ba kama témoignage na reza makasi trop mais koya kokota na sap ozongi no kana même bourbier bona ko témoignage ya muke naza ko na ba témoignage ya munene o batutu bazelanga na za la pasteur mais ko za la pasteur normalité faut batu ba mona ko te kuna ko mapena ko sambela te mutu nyonso abota mata za pasteur je te dis la vérité ngana katsaka mai wana batu akufa ba pasteur na nomona wandi bando sambela na ba condition ya ba dinda badaya o mona mutu akufa bo talesko ngana sauver ndeni na force wana te ça ce ndeni wane ko mama nzambe moko mais ba ndo sambela puisque ngai mais nazana capacité te ya oza pasteur na nini etira na kata ya tira na kata ya sap sapi donc na bandi yango donc na botami na yango a puisque noko nanga azaka pe sous sa père donc ils ba lié à famille noko nanga Pascal Kouskumala aza français na France na France yependa la tana ba jipi penda au moins penda na talent mais azana bana na ye bazanda ku bane ba français moi sinaye mabeta style wana donc ezara mutu mo na famille na bino azaki na dona c'est comme musique moi papa azaki musicien na za émission avec moi na par là na netinga moi na ngape peut-être pe na suka na ngo ayo zo PG na lelo ne otala musique ni parce que eza pas joto ko komona yango to monaki na kala azaki na camp mosusu et yo lobi ke yo Saper warrior ouais Saper le quoi ba élu adversaire na kata kana pour moni oko kotanga ko moni trop tobeki un peu biso moto kota na kata jango to yebisa yo na lelo est-ce que valider parce que ba tebele bazo ni mai c'est déjà accès na kutio quand même na place na yo oyo zali est-ce que yo peut les facile est-ce que ko mona na lisusu na mono ko muluka ya mission est-ce que ko tala ma lisusu po ya za grangolo par rapport na yo
Non, au moni elo ngana loba na ba warrior. Autour ba partager ba vidéo ya jeune wana ba chama statut ba chama page na bango baza ba guerrier te. Puisque oui Léopard de la SAP ya Dada Weston. Chaque samedi ba bimisaka mbongo ba kenda émission pour na lobe la fali pour pas promotion ba salaka. Mais na monaté ou un warrior moko na page nae atikala publier bon mais bana mai tous les dimanches baleka émission ba Dada Weston makambo te ndenge nini c'est juste que eza eloko moko boye au moins ndeti nga na façon na nga penda aigle soit nga perdre saper royaume te na kati ya poto fali poko na ngela ka fali même ata l'état yebi na pesa pe aigle pe ba valeur pe belé na kotsa pe aigle pe na Europe et belé po so lelo mutabi nga fali a raisonner comme peut fali pour pas tant abeta internet na nga lelo na komo kataka famulambe po fali bimaka fali ba pakta ba bonné na nga aigle zwaka azongo comment abonné na yo fallait azora abonné en comment ngana ngai na sali ba classe na ngana tangia wa na sali ba formation na ngana za ba camarade ya mindeli mais oui ajina na poto so na yebiso mo teke na boy dati ko na ya poto pona lobate mais pona na ndo bomba matro na ndo luka ke bona longwa Congo na ye poto ninyo na ko sala formation ninyo na ko sala pona za la bien na sala ka cette formation te wana za vie privée na ngai na boulot musu na sali ba formation musu na sali na ko depuis bato batalio ba yebake ça pour ça la carte de l'écoute ko ça la pe moto ezo voilà ko kene pe boulot sali boulot moko ya bien mais ola takabilamba na yo ouais non c'est très important bon nga à part makam na nga ça pinde bato wa mona ngai boye na za mutu mabo na za encourager na travailler ndeti na 3 entreprises na kati ya France na travailler na morgue ah voilà okay. C'est ça à travailler dans morgue, à travailler dans banque sabato na morgue au travail côté ba tout ce qu'on va comprendre tout moni docteur na muto sala aide soignante aide soignante alongola koko banye docteur asape na tampa zo pe nye na yo pe asala ngo pe examen atala mo esko batunde ba mona ye muto so akufi ndaza na valeur te neti yo lelo toza na vivant boy lelo so dai ba to okima yo menga na okimo te ngaza na esprit wana na ya pe na juyo na laver na bongiso pe na bien c'est 5 pena 4 pe souki na 4 5 pena chope beauté na 4 mais batun suba okima c'est ça l'amour ngana ça l'amour nzambe alinga makasa c'est pas makasa mais na tika yango au contrat na ngisi la ki na micho na osava boulot mususu c'est ça bangisi mo batebele te ezali kamba banga tina micho ni azabe na za machiniste na travailler na zaloka o ba benga bagagiste benga lo porteur mais ma valise na tina 4 avions donc c'est ça ah ouais c'est ça boulot micho na zaloka porteur ba congolais belé babanga mo boulonga ni nokolo bela ba congolais balinga osala crématorium non omoni no ki oloba elo mo ya bandeko o ba banga ka mutu tango boza na vivant boza fo bo abesprit mabe tango wana mutu bo sola na linga elelo paza na vite linga ye betela kata tour na cimetière oki olobi ata obongisi ata tombo na ye sika zali ba fleur ça faire bien biso tout ba passager to kende ya moni nga métier wana bato ko sala ngo na ça no wana mutema ata ba o ba travailler à l'hôpital ba sala boto so banga bino so sala ba boy ola tabilamba na cher ola olingi bilamba mais somme tamoni amona ka netima côté kindoki mo ezala na bona kasi tango ndako bela nda ya ndo ayende na kati hôpital nda ya ko comprendre sika mabe efandi na kati hôpital nde wana po mutu nyonso sa no lolendo tango bela ya kande sko hôpital ndo ya comprendre vie de ya comprendre vie je kutana fali plusieurs fois ba les belé nino linga pas fali par exemple au mingi tout mona ba saper makambo wana pena na ka ya fali za la mingi te etant beaucoup tana nae a hebisoni non en fait inga fali pour pas na sai ba promotion tout en ndongo na Bordeaux et ce bi ke nga na sala ka invitation pe fali pour abeta na Bordeaux oui bi à travers c'est pas que attention là ina masa fali pas Covostar patina chweke tout ça na bona parler patina chopo voilà bave omoni patina chopo na pesi mbote ba mbote za menga pesi 20 mbote te po omoni ba ve wana bazaki bien na ngai to so la bien melelo comme pas pelle bo lo po tourner santo eba ba ve ba koma wana pelle nga za na poto nga na banga mutu na nini ba ndeti ve na bango na nini nga luka relation na aigle ba o tout botika na so bo pousa ningi bobo yi na bino c'est tout nga na kombo na ngela ka fali ba yebi na fa na bango ba ve pende o benge boye o tourner santé 100 €.
dessin ou appelle comme mbongo osomona me ba vena ba kasanga fali pa boka ngate na bogdo boka masa na nga les défenseurs ala la non pas na ngai ba mbongo ba promotion ngam na pesa kai ma boka défenseurs partout na tournant mais fali pour pas boka ngate ayo za ozolo ba banga bolingo surtout zonkala makambo soulever te kasi epesi ngande bolingo ezate na kati na te bolingo ezali omoni un mois boye pe nga lobi mabe ya aigle te c'est juste que un mois boye po ngai naza boye nga na kuta na batu ya minene à part ba artiste un congolais le na ucho supporter bigidi malien donc bambote si vous allez bigidi si ces femmes là Bruno fallait s'appeler on a pêché bambote a pêché nga on est na concert à kitina podium avec a pêché nga mbote aza congolais te toi ni na relation non mais mai awa on que mission pas na ya ko fêter a vous allez biso za permanent ouais et est-ce que le lozo regretter quelque chose à part ya ba warrior oui nazo regretter regretter detini et loko ngano na regretaka tourna aigle sala sacrifice o ngana sala aigle futanga te les défenseurs wana ya na Bordeaux aloba aigle yo so betaka lisolo les défenseurs alors que yo muto sala ekutuma be non parce que c'est ngande mutu na sala les défenseurs pour akuma na ba relation na ba bureau ya aigle mais laisse que na yo muto sala ngam na sala les défenseurs ngam na zana ba relation tout ngam na wanda ko pesa les défenseurs akangi photo na aigle ngam na sala be fort na essayer lobela aigle en tout cas mon frère il faut ça les tout ta photo na artiste beaucoup tana boka nga photo yo kangela aigle ta photo za te nini te ni boy ote ya non ça les fort tango ya ko kita Belgique les défenseurs kanga photo atindeli ngana bi siko bien ba valider yo pour so linga leader il faut kanga photo na ye yo linga muto gangela muto ovana na Belgique eh oui na kenda Belgique kuna tour na kenda otala na mo sinanga kuna Belgique moi je veux mettre la tolo wana ozolo ba moi sina wana yo wana nde balobi moi si azalaki ya défenseur pour détourner ozo pesa mbote oui ozo pesa sourire alors que ozo poignarder dans le dos moi sina moi je veux qu'elle n'a maman bijou ba mbote si ozali maman bijou au moins les défenseurs azamuto ba robenga ke batu mo baza ba égoïste batu ba kabarate. Imaginez les défenseurs. Moi c'est un mouton zolo ba kabarate. Oui. La kabelo moi c'est. Oui, les défenseurs kabarate. Les défenseurs. La kabelo moi c'est. Les défenseurs za na basi mi balé. Auta ba au Cameroun. Yango fa kabelo moi c'est. Ngana singa ka momi na ya mi balé. Et c'est ya. Yo tchanga momi na ona za na yepo. Ez interdit na Europe za na basi mi balé. Parce que les défenseurs yi mutu moko. Ngana boya na momi na ngamde na bile défenseur. Na bina momi no ya mi balé. Mais na so la vérité na sekate na na makambo. Kongo makambo to kutala ngo. Obi say nini? Na bi say apesa momine ya mi balé. Père. Et il a répondu que ni. Les défenseurs aloba ki boye. Non, momi na nga mi balé ndenga zana na rotikete na misaka mbongo na ene na bike. Bon momi azwaki solution abike non. Il faut osara 2 jours na palais na ngai olala pa na nga et 4 jours et tikali olala pa moi sino yo ya liboso mama bijou. Sikoyo mama bijou pe aboyaki. Abaki non, yundo ozawana o tikalaka kondola kaka nanga. Omemi balé simba tende omemi bala benga téléphone ba che conférence les défenseurs ba solution ba boya nanga na mama. Nga michonga zanga moko. Nga il faut na zoayi. Guillaume de sollicita. Na sollicita mis sur les défenseurs. Na sollicita parce que les défenseurs. Défenseur réaction na ya défenseur. Défenseur aboyaki. Défenseur aboyaki tant na mo ki. Makambo solo beza comédie eza. Eza makambo ya soto no yike masa ba refoulé na bia na ki na zo ma bijou. C'est que ça garçon mabe. Ebisi suma mabolingo wa soki mutakufi fo linga mais apparemment bolingo pe pas na zanzimo. Non, omoni kozwa ma bijou la façon ni. Omoni tant bozana muninga na yo. Muninga na les défenseurs tozaki ni tozaba mi. Tant akiti Congo. Ezate ke mutu mususu aya ozwa. Yo monte ke yo ozaki mutu. Obinini. Ezate ke mutu mususu aya ozwa. Yo imaginer ke ndenge yo zawana. Ndenge ko zawana pe na ke ba yo ezwa moi ça les défenseurs. Oui ke public ba mona mabe ba mona yuma. Et c'est un gars muto wando zana ende akadri. Dans la façon dango yo encadrer to ba refoulé muninga yo zoye po ba encadrer na cadrer ndé zalaka lo mais po azana idée ya mabete donc na façon ba tu ba comprendre te yango wana idée ya mabete tongo lo ba sote na bité osa comédie to zolo ba pena makambo na za bolingo na ye na za bolingo ya foyer na ye ya famille na ye yango moni na foyer nani ya les défenseurs mutaboti na mwasi oui yo zui mwasi ne ba zongi sie na Kinshasa yo zui mwasi otika na simozu mwasi ne. Quel bolingo? Mais c'est ça l'amour. Tant mutu alors souffrir, yozo aider moi si na ye na ba non somba semoun. O chama sangu.
moi naza poser bikae opesi c'est l'amour pour les défenseurs na temps naza na ngote ngana aider siko mabeni ni obomona c'est ma camoufle les comédie non comprendre est-ce que ça comédie je comment là je sais pas moi les comédie tous le va pena ma solo ba réel ngana lo ba réel ezaki na aider moi na mai po ezaki yemo kazaka vivant ngana kinda na pala et défenseur na sombre c'est mon a plus que momi na yebisa ngai ke les défenseurs akabaka te yo na monako osakali boko pete ainsi maman wana za na binu ya ndako wana zo lo ba ngana lito on a pas master pair à part les défenseurs on a pas master à part les défenseurs ngani na za boye ngata molanga moko mais na za ba relation les défenseurs pending azana pe asaki mutu tondo za na trop batu ba yebi voilà ye mais ya nous en Belgique en France c'est différent mais son na Belgique et moi pe na romona et moi pe to romona atina ça zo courant na makambo sur ça mais ayebi yo taper 5 félicitations ya so batu mususu ba zwi mère ça la fo yo ndingo ke na palais ça la so mamba bien s'il te plaît za télévision to lo ba mamba mais na yebi za télévision ya zo moi sina yo mais yo pe ayo félicito liso ozu moi sina ye mais ya yo félicito ay bisa yo bon ay sanga pe na félicitations et la famille ba otala la télévision ba otala azana famille ya yebi ayebi ke moto azolo ba makambo ya solo to alokuta puisque soki ayesa la retour ya vidéo ayebi ke moto oyo azana nani pa longwa na bordeaux la pa na ngai les défenseurs à côté na ndako na ngai boye mo nanu alinga kima et c'est na kima kwani ya yebi ke moto ndaza boye na yele retour te pas ana yebi ke les défenseurs aya na bordeaux ayesanga ya na poso na mona ko mingi na kenda pa basango tshaka ba bougie l'église na mona ko na basango trop ya il faut que ça na sango na posa aigle allez langa fort akabelanga ba mbongo abwakanga pamba les défenseurs mtabiso les défenseurs ça na bende na seya na kuna l'église na sambela nzambe ka Jésus oyo yebi mais ba bougie et ça signe mo boye ce que le la trop na ville to tshaba bougie wana tango etanga e kauso ma ya misto zape na mai na biso mai wana ezali solingo kende place na yo mai wana ezali to tshako combattre pe à mona pe musanto amable wa yes ko bulanga za mutabakis men et lo pe na saela na vivre voilà na la sakema sa o pe nzambe pe asala kana ke na juye mai melo na saela yango mona fali pa bwaka partout na tourna aigle siko lo kana salaka e bomba ngai e fumulisko anjela ya ona vie koko aider mutu mais yo ce qu'on m'a ramené ça ni donc juste pour faire bois kabino mabanga bokenda pour simbira quoi si je comprends bato ki nganga neti ngai ngana zami ocho la kisaye après ko fallait comme lingaye donc ça veut dire ngana la sakene prière église biso sambela ka boye na catholique boye atsali ngo pe simbi et voilà c'est un peu ça bato wakenda ka soka po donc au banque ça bato mebele bato liboso ya biko sala na morgue après morgue comme la ça bato catholique na catholique la tsi bato ba bouger kasi soit na bino na les défenseurs beaucoup tana na ndeni na les défenseurs si photo banana au population non nga les défenseurs ils to kutana ayaka na Bordeaux tant fallait pour partir date na Bordeaux deux ala de na Bordeaux nga na fanda na Bordeaux nga na fandi kuna biso bato nga tangi professeur atangi ça papa Kofolo mide na bengi papa mais c'est Canela be apesi wa mbote belé na Bordeaux si ko zali mutatangi ça professeur attends ça papa Kofolo mide puis mutatangi sanga na ça numéro na c'est nani mais c'est Canela be belé balolo badutana na moi diplôme ngo est-ce que yango pena ndongo zolo bela te vas avoir denga na mona ba photo na ye na mona ba photo na ye na mais c'est Canela be so vu mo pa wa tala ngai so biga Canela be aza italien aloba petro azuma kambo belé pa na a professeur mo aza cool taka ya tang sanga na école ala nsansu kuna ndako na ligne pona inaza intégrer na mboka à Bordeaux de na Bordeaux au salarié que beaucoup tani na les défenseurs ayaka alobeli fali pupa atie date na Bordeaux Bordeaux zamboka eza ville mo boye fali pupa ko beta mpiaka bobesko bazu vidéo wana batindela nganga nabi o ba bêtise nini aloba tu ba partager ngo siko batu babenga babina Bordeaux mutakanga eza ya mo babenga ke femme lamba za saper warion yepe komone fali so ye Bordeaux il faut ça ni okutana ba tout bayaka bakutana nae siko ya yango abenga na téléphone taka numéro mto bengi boye oyebi yango te na boyo yamba e wana na watindi message o les défenseurs qui défenseur ngwaza nani oza abetaka bale to azanani no kam tatinde ngali na koti na tala bona bia ya ona kana ke yeyo okana ke
Pour Natala qui a le qui fallait pour pas obéir tant pis à Bordeaux. N'est-ce qu'on est na Lukaka pour na tchata moi dembata moi katembata pour comment quartier na zalaga yo lo bakeza mboka. Donc ça le quoi au fini quartier na yo uti Belgique. Donc ça le quoi ouais fontaine na mabele na ngana otigelo tante. Pour la michoneza na zara Bordeaux na bundela Bordeaux mais na michona comme ce parisien c'est Denis na bunda pe sous c'est Denis. Pour na Bordeaux na lo belango za province na ngona route na comme le roi moi na botan na France. Soit tout na province no wapi. Est-ce ça comédie? Ça comédie. Tu as sa père. Na sa père, sa père. On dirait donner sur bataille au moment de ça la comédie des fois. Non. Est-ce que ma le beza loyal les a logés. Tu montes ça la comédie c'est quand même moi solo. Vous êtes solo. Et après toi beaucoup tani. Et tant to kutani après to kutana quitté. Pardon. À Kenda, à Yezonga. La deuxième to kutani zara Big Zaga, à Yeya, Yepa Yeya. Et à retomber samedi aya. Hôtel, ils ont été placés là, ils ont été. À côté de ce qu'on a massa, nangai. Bah, qui des boîtes, 23h, na gare Saint-Jean, na Bordeaux. De babif, t'as la femme ou l'ambassade, les bosso, qui est na petit moi, moi, si, bah, qui est né, boy. D'abord, bolu que la ngai, benga, et ça, et ma trop. Massa nangai, benga, ngai, pas na chombo, le diamant, des facettes, azaboya, limbisa, kakala, la panayo. Dina sengi, mon milang esquisse. Dans une gare Saint-Jean, après modi ça va boyo ya ndeni no bifali pour pas Bordeaux za malili boyote ya limbisanga yona yé pour na la vidéo na senga besquise les mêmes jours wana ba 0h Big Zaga e benganga pour to sola Big Zaga Instagram WhatsApp et tout au ma sans ma belle na yo dimanche to kutana to ça ba vidéo to kenda pe wa to kutana les face la chenga na joie wana ba na za una momi nanga na biso yo ke la chebino azonga na ye na zumasa kota du chocolat to koti na beto la lilo na tongo à 12h to lié to bimi to kesa l'émission to kota na Zaga to sa émission aigle ba postaka mo tina na page Zaga ezalaka mais Zaga na les défenseurs bazoma banga ba to bazela libanga ya famula ba zati webi na mindele balela ba fiche ya fali pupa o baba bana ba Bordeaux tina ba crème ta sala ngonga a parce que na sala on a association na machine association de Barsalango bandoze ya libanga na ngame ega boka ngati bato tout na mindele ba français balela tona lo bakena bakisela aigle ba abonné na Union européenne pour na beta maso na tom tabe nga fali yo me considéré comme européen déjà na européen déjà pour na senga ki nationalité batinenga message ba accepter nga na za ina titre de séjour il y a 10 ans siko na mitu na za au moins tena Union européenne na misu na za européen na Congo ndé na za na so ba teki mboka. En tout cas, s'il te plaît, monsieur le président, Fatou Beton, Bokate langa pita parti à l'art nangai. Bate kamboka ndeni. Ce qui mboka te kan bakate nga pe parti na batinenga na poto pour na projet na pe pa nga na poto. Pour nga kuna lisusu bena en tout cas balongo la kombo nanga. Na Congo balongo la. Na za na fondation nangai Fali Molambe na ida bo fele les bergers. Na ça déjà kuna na compléter na Congo chaque fin mois na tinda masangu. Na tinda masangu na c'est moun fondation les bergers Fali Molambe. Zenga Fali Molambe to landi wana akata sans microbe batibele ba comprendre ou ba comprendre nous ko lobela bandeko poto ki po yembaka ouais na yembaka na obimisa singe nanga le 5 décembre mutosela nga clip na yo clip bo mona na pena donc makambo ezali donc nzembo wana ngelo bani pesa visa ba peso sima yo zwa visa pesa passeport ba peso visa sima yo zwa visa pesa passeport ba peso visa sima e mwana pesi passeport ali pesa passeport ba peso visa sima e yo zwa visa donc kalate bo wana do pesa passeport ba peso visa sima yo zwa visa e bima voilà na bande ko na so balandi ni no ko bisa bango et puis message na ba dédicace ba to balandi ouais ba dédicace na pesi papa le ki a aigle venangai Anaklis Sakira papa le ka aigle à Lyon donc il veut déli ma foot avec na lemba bambote si les alliés belé donc na pesi bambote na ba association tout et darabatu ya ba congolais bato bazana ba idée ba sali ba fondation pour nous aider bato na Congo ngapé na sali pe fondation na ngaba o ba ozana idée pe ba soutenir ngai donc il va soutenir nga par yo numéro ezali wana pour to cha numéro na yo ouais to cha numéro na yo pe bien ezali to cha numéro na pena to cha numéro no awa o ba to soki ba ligne aide vraiment to meka mpe ko cha numéro na yo ouais na pesi bo fisto bambote si ezali belé na pesi masa na ngai Poly Pops
bambote esika ezali ebele napesi baroyaume nyonso bambote mais ngani naza boye oyo tuna lobi eza vérité. Donc eza vérité selon yo. Ouais, eza vérité c'est ngai nde napesi eli jamais boki kozala moto afinga aigle boye lelo nga peso na beti pe baudi na fingi pe aigle to komo ke na ndenga mabe bandeko bobosa na nga bobosa na ngai ponga aigle na sengi kaka 5 minutes spectacle na Stade de France ezali jour où il y a fête il y a batu tout il y a ba congolais tout même à l'équipe de France ils ont chance c'était au beta kuna mais eza même à na s'appelle au ngam tu représenter na 4 Stade de France mais aigle ceux qui occupé petit na hôtel na 5 minutes 10 minutes ba bureau tout ba président di ba diata sous le kaoka Yves Njoy donc nana buduka donc na pesi ba tout ba bureau na pesi sunani voilà, merci mesdames et messieurs. Comme la souke émission na biso bandeko batali biso bo tenir biso regarder azamutu. Voilà ça la propagande ya lonaye et puis ya senga qui fala les catholiques ici. Après ce message à Zalaki nango. Merci na bandeko balanda biso. Merci à toi Chiko Makela, merci à Rémi Bola, merci à bandeko na so bazana biso. Et cette émission Zana Bino Kalibongo, restez toujours branchés. Bye bye, au revoir. Wow.